Gloria.
Alléluia.
Alléluia. Dans son palais, tout s'écrit. Dans son palais, tout s'écrit. Dans la maison de l'Éternel, tout s'écrit. Amen. Amen. Et les deux de la Bible vous bénissent. Merci pour la présence à chacun de nous, de Sikaoyo. Amen. Lelo eza lelo nalingo ebisa muninga na yo lelo eza lelo. Amen. Soko bana Kiswahili lobi soko bana Kimbala soko bana Anglais ebisa ye. Alléluia. Lelo eza lelo. Lelo eza lelo. Nous allons poser la mona abima pendant 9 mois. Mais biso mon a débordé à Sali une année na 2 mois. Mon a pas abima lelo. Amen. Alléluia. Mon a pas abima lelo. Nazane sengwa mona yo. Nengo fandi wana na ebike oyo lekisa RTS cet après-midi. Et tu vas bénéficier des choses qui viennent de Dieu aujourd'hui. Sache que tu seras béni, tu ne seras pas déçu aujourd'hui. Ce que ça va parce que ça mène moutaponi. Alléluia. Ce que ça va parce que ça mouta permettre oya les sikawe. Avant les qui sont intervenants à Mokonalelo, la ligne on a les qui sont maman mi balé. Azoye ma chanson individuelle. Qui n'a pas ça va y mettre ensemble. Amen. Alexis Nansen a vu sur Elsa. Azoye mettre ensemble. Après moment la vie sur Suzy. Et après tu recoutes à Suna loin pendant 5 minutes et tu l'écris la message na biso. Amen. Amen. Oui, on a serre na biso à Daliboso. Tu dois acclamer pour la gloire du Seigneur. Acclamer pour la gloire du Seigneur. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. La paix c'est sur côté la commune. Amen. La dame encore la vie dans le corps de Christ. Amen. Amen. Yepo anzambi ujilo pandulwani jingani kupala kwebe munenge utungu mitendele mami kupala kwebe teleza macho ebe kumatiwani mitendele mami kupala kwebe teleza macho ebe kumatiwani Hey!
Sois glorifié. Tu mérites l'adoration, Seigneur. Alléluia. Alléluia, maman Golgotha. Samba mona bide. Ntozo bide longo na nzenga, nzembo asaka na biso lor mbongo, akuna mbongo.
yo. Musibe fumu, efana nanange. Musibe fumu, efana nanange. Musibe fumu, efana nanange. Musibe efana nanange. Musibe baba, musibe fumu, efana nanange. Alléluia. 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 Oui, bien-aimé, tu comme un moment yango, o eza penza pe très important, eza moment où eza malamu. Alléluia. Alléluia. Eza moment où eza malamu. Et tout ce qui banda kutena lié au bien-aimé pour écouter la parole de Dieu. Je sais que tu ne seras pas déçu. Zambo va permettre yo oya pourquoi on a l'élo. Bien-aimé, c'est qu'à réserver quelque chose de bon pour toi. Sache que Nzambe wana a consolé mon thème na yo. Yeba que problème na yo ozo lukelango solution à travers la parole de Dieu ndoko za prophétie wana. Or les vraies prophéties dans la parole du Seigneur. Alléluia. Alléluia. Oui, bien-aimé, c'est très important. L'église, c'est l'église Golgotha de France. Comme la Bible déclare, allez partout dans le monde. Faites les nations des disciples. Bien-aimés, nous formons des disciples de Dieu. Et notre assemblée, pour amener des gens vers le Seigneur. C'est très important. Bien-aimé, Nalingi, n'a présenté bino mutumoko oyazali spécial pour qu'on a lelo oyazo présenté Zambe pour qu'on a lelo. Bien-aimé, nous défendons le ministère de la femme parce que Saint-Esprit quand il est venu c'était pour tout le monde. Alléluia. C'était pour tout le monde. J'ai commencé à méditer dans la Bible. J'ai vu aucune part dans la Bible, Nzambe a interdit moi à prêcher la parole. Je n'ai pas vu ça. J'ai commencé à méditer. J'ai cherché partout, je n'ai pas trouvé là où Dieu a dit que moi ça côté ma liboson a battuté. Alléluia. Alléluia. C'est la parole du Seigneur. Le Saint-Esprit est venu pour tout le monde. Même pour la banamike. Ceux qui Nzambe a dit sakoli moi na mukaza na droit ko sakola. Yamwana pourquoi na lelo beneme tokozala beni na nzela ya mutu moko na nzela ya mama moko oyo Nzambe abongisi pona ngai na yo pourquoi na lelo tozala beni et que na nzela ya parole de Dieu beneme tozala consoler place ba pote zala ki kauka mais à travers la parole du Seigneur. La Bible déclare au commencement était la parole et la parole est avec Dieu et la parole était Dieu. Au commencement était Dieu.
Dieu, c'est la parole de Dieu. Tant que tu as mal au balançant, bébé, les maisons consolées, ma vie n'a pas besoin. Au cas où on a un problème, mes familles est abandonnée. Au cas où mon thème n'est pas mobile, na yo a aucun musala. Au cas où mon thème n'est pas bana ba aucun classe. Au cas où mon thème est pas d'un voisin ba aucun misala. Tu resteras seul. Or la parole de Dieu est toujours avec toi. Il restera avec toi. Et on a pas qu'on a lelo maloba o bien-aimé et on consoler ngai na yo. Na lingito kota en adoration pendant 3 minutes. Et même à son présence en Zambé. Et tant que tu as maloba wana bien-aimé na ina ebisa yo ke Nzambe wana aolobela yo. Nzambe amemi le sika o bien-aimé eza azarte. Et notre grand thème, Dieu m'a choisi. Et pourquoi Nzambe wana permettre yo za la poko na le sika o. Et tant adoration ezo banda bien-aimé na lingo kumba mutu na yo. Banda ko prier pona maloba na Nzambe. Banda ko prier pona mutu Nzambe préparer cet après-midi. Ata canal ya bénédiction pona yo pona nga. Oh,
téléma s'il te plaît. Et Nzamba Pambola, Bande Konabiso Bazoyemba, frère Nabiso Blanchard, que j'aime beaucoup. Azobi mis album déjà au mois de septembre, le 6 septembre, je crois, le 3 septembre. Le 6 septembre, album Nezobima déjà. Album Moko Amalam ou bien-aimé, en tout cas, Tika Abisote, chaque fois, ceux qui te donnent un problème, ceux qui te donnent ici à Zangata, Yaka, qu'est-ce qu'on va veiller, Azala toujours présent à Biso. Amen. Toujours Pambola Bango, place Bazali, Tika Zamba Pambola Bango, élévation à la part na Bango, Zambe Wana Se la Bango, Baké de Musika. Alléluia. Oui, bien-aimé, tu comme na Mouma Yango, tu ito Yamba. Intervenant ya Mokona Lelo, parce que aussi la lobby, tu es un intervenant ya Mokona Lelo, Benemazé spécial pour Lelo, c'est la parole de Dieu. Or, Yazo présenté Zambe na Mouma Oyo. Zambaro qui t'a dit un cher Palo, mais à Salak à travers Mouto. Or, Mouto, on va présenter l'Iboso la Bisso. Amen. Oui, on a l'ingénieur de Kissa Maman la Bisso. Et ma maman a révélation. Ma maman a révélation, est-ce que Bazarawa? Est-ce que ma maman a révélation Bazarawa? Est-ce que ma maman a révélation Bazarawa? Est-ce que ma maman a révélation Bazarawa?
préparé pour na milulo mais Dieu merci to komi bisonyoso yango na komi sinzambe Amen. nazo senga merci na pasteur na biso o nzamba tie awa o basali biso confiance nazo senga merci epai ya pai apôtre Jimmy na senga merci na pasteur Pasteur Brecht, merci évangile Boni, na basala nzambe mosusu. Na remercier bato nyonso ba servante, basali nyonso nzambe. Na pesi bino merci. Nzambe aza malamu. Amen. En tout cas naza esenga omona bino. Amen, amen. Na lini na adorer na yembela nzembo na ngati, na yembela nzambe nzembo moko. Na senga qui vraiment na été na posa nango parce que ça la nga bien en présence de nzambe. Elle ko edenga na ebo yemba te mais na linga nzembo na senga qui vraiment na adorer nzambe avant la bande de prédication. Amen. Au cas où vanda, s'il te plaît. Oh Jéhovah, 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 oh Jéhovah. Jehovah Shammah, oh Jehovah, oh Jehovah, oh Jehovah, oh les guignols, oh les
Seigneur, nous te disons encore un grand merci. Merci Yahweh Pambatoué Bakishura Lelo. Merci Yahweh pour un rendez-vous. Oyo to sala na yo et puis lelo to komi suko pusan liboso na yo. Yahweh peuple no baye. Yahweh nganani oyo poni na pokwa lelo pona loba Seigneur. Nebi kenaza elo côté. Na lingo remplir ngana Saint-Esprit na yo. Naza l'instrument par laquelle oyo poni polibota na olelo bayoka bazwa vie bazwa bon moi. Merci Saint-Esprit parce que tu es là Hosanna. Mekata sanda manakoto shikabara sandra e maketa se. Merci aux agneaux son abisso. To sali au confiance en tu es na force nyoso aux amalam. Merci pour notre temps précieux to mito l'exercice nous besoin iboso na kombo au nom puissant de Jésus. Amen. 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 Maman Mazawa. Amen. Et ça, Bissonnion, c'est vous comprenez que maman Maza, il faut l'émouer ça là. Amen. Sans plus tarder, tout cas matin en abisso. Gratem nabisso ça, Dieu m'a choisi. Dieu m'a choisi. A choisi kangate, a choisir pe yo mutoza na kati ya salle o. Na lingi ozwa conscience. Nga soki na telemi alelo, eza na makasi na ngate, eza po nzamba poninga. Lokola yo pe, otie makololo katikati na siko yo, na lingi ozala na assurance ke nzambe pe aponi yo. Eza butu lokola butu nyonso te. Na lingi ozala na kati ya salle oyo, omona nga lokola didi te pardon. Soki omoni nga lokola didi, okomona te o nzamba te kati na nga. Na lingi omona o nzamba te kati na nga. Alléluia, ça va butu nyonso te loba. Alléluia, ça va mikolo nyonso te. Amen. To tirer gratem na biso na livre Esther 2 verset du 7. S'il te plaît. Esther azaki choisi. Biso nyonso toyebi vashi ndenge abebisaki. Esther baponaki ye lokola mwasi azwaki grâce. Esther azalaki moponami azwaki grâce. Esther chapitre 2 verset 17. Je lis au nom de Jésus. Amen. Le roi aima Esther plus que toutes les autres femmes et elle obtient grâce et faveur devant lui, plus que toutes les autres jeunes filles. Il mit la couronne royale sur sa tête et la fit reine à la place de Vashti. La parole du Seigneur. Amen. Ezaka makamnoto loba reine Esther azalaki choisi, a trouvé qui grâce ba couronne qui est azaki place à Vashti. Mais nga nazo lekana na mbango nazo expliquer choisir. Tozotala choisir nzamba ponera toujours ba oyaye. Nzambe soki atemis na likolo na yo, atoke atozongi miso nzambe eza likolo na yo. Soki nzamba poni yo, il faut yeba keza grâce. Soko kutani katikati esiko yo eza grâce parce que comme on est belé baza na ignorance ba nzambe te, bazo tambola ba wasa n'importe quoi. Mais ngana yo nzamba yebi biso. Ngana yo nzamba poni biso. Tozaba twali baku malamu. Yango wana soko vanzi ososi makanisima. Kweba nzambe ponanga eza grâce.
oyo epesameli mutu nyonso te oyo mutu nyonso azwi yango te. Nga soki nayebi nzambe eza ngolo yango nakumisaka nzambe yango nalingana na rate te na présence na ye esalaka nga bien na comprena eloko moko voix ya nzambe ekokana na voix mutu te. Mutu akoki kobenga yo mais soki nzambe alobi ye wana nde na poni okito mata eza yo. Voix ya mutu oyoka ngo confronte ngo jamais voix mwana o voix nani ekokani na wa nzambe te. Soki nzambe abengi yo ato mati ato kiti suka suka misu nezaka likolo na yo po akokisa oye alingi na bomoi na yo. Amen. Nakokende na mbango nga vraiment nakolobela sur Jérémie. Nazozwa na Jérémie chapitre 1 nazozwa na 4 tina 9. La parole de l'Éternel me fit adresser en ces mots. Avant que je t'aie formé dans les ventres de ta mère, je te connaissais. Et avant que tu fusses sorti de son sein, je t'avais consacré, je t'avais établi prophète des nations. J'ai répondu, ah Seigneur éternel, voici, je ne sais point parler, car je suis un enfant. Et Éternel me dit, ne dis pas, je suis un enfant, car tu iras vers tous ceux auprès de qui je t'enverrai, et tu diras tout ce que je t'ordonnerai. Ne crains point, car je suis avec toi pour te délivrer, dit l'Éternel. Puis l'Éternel a tendu sa main, a touché ma bouche, et l'Éternel me dit, voici, j'ai mis mes paroles dans ta bouche. Amen. Awa nazoloba Jérémie azalaki choisi na part nzambe. Nzambe azoyebisa Jérémie avant même okota na libumwa mama na yo na yebaki yo na consacraki yo de lokola prophète. Avant même ozala même na pensée ya ba parents na yo nzambe asi ayebaki yo. Nzambe ayeba biso avant même tout salama misu na ye ezali likolo na biso. Nzambe ayeba biso pona nini. Nzambe soka choisir yo na otobeza grâce. Nzambe soka poni mutu na azalaka na objectif, azalaka na but, azalaka na mission. Ndeko tsa boye na ngine so mama pardon ça va maman na papa na lingina yebisa yo ke nzamba benga yo nzamba pona yo nzamba benga na nini oh mais pas nyonso tebiso stoté ya te ezana misala ezana makambo oto okuta na nzamba tsayo nzamba taki Jérémie na tangu wana po akende komema message na ya repentance. Nzamba taki lisusu Esther na tawana po délivrer peuple moko na erwana. Nzambe pe atie biso bisika nyonso tokoki kokutana bisika nyonso tokoki kozala nzamba bengi biso po a manifester gloire na ye po manifester loboko na ye na quel que soit problème nyonso na domaine nyonso esiko zali atokutami na famille na nina lina yeba nepsoke nzambe ayebi yo nzambe abenga yo solution makambu nyonso eza na maboko na yo. Amen. Jérémie azaki choisi abi nzambe na zamwa mukie ngana opelo toko sina kina olubani nzambe lobi kende bisika na kotinda kende na kotiama lubana nga likolo na yo na pokwa lelo na lingi biso nyonso to kanisa vraiment to penser to yeba ke nzambe abengi biso abengi mutu mususu te abengi ngana yo nzambe tanga pone Jérémie na no mwa mukie na okokate nzambe lobi na ye nzambe pona Jérémie depuis âge à 5 ans pour installer la plus tard nzambe permettra makambo mususu aponi yo déposa mwa mukie marosala na yo erwante ozo le kam peut-être na formation nzamba permettre makambo ebele ekomela yo mais biso titi na biso ngande nini webeke nzamba poni yo okomi na kamo bobite na tika nani on dimi des fêtes
On dit bien on go vivre frango. Obité na mona okoka lisusu te oeza kaka makama nzambe otikela ngo nzambe emobo. Tanke okosala nanu posa nzambe te. Tanke okosala nanu nzambe azosela na yo te. Problème wana ezala bongo otikala pe wana. Si ozonga oyeba eloko ni nzambe azosela na yo. Pozonga. Jérémie anda nzambe se ko banga te okende bisika na otinda soko bangi ngape na soki na se alobi soko bangi ngape na obangisa yo na obangisa liboso na bango. Jérémie amona pasi nzambe so aponi mutu bitumbe ezalaka ba problème ezalaka ya makasi kutu amso kako kanzeka no selo ni ma problème zo yanga mais ba wana ba tambola bien te eza nzambe mutu aza na posa ezala bongo po a manifester gloire na ye. Même si eza na bato akozela quelque part mukolo moko ou bien église nzambe eza na problème okosunga même na nzela c'est au moins expérience na lekaki wana ezala bo ezala bo opesi pe solution libota moko foyer moko ezili souvi na makambo yo lobi nzambe azo compter na biso tous conscience que nzambe alingi biso. Amen. Jérémie nzamba yebaki ye. Jérémie nzamba lingaki ye. Koyeba nzambe eza grâce. Mama na lingi ozwa conscience lelo. Na lingi olamuka. Olamuka. Biso yum tolale na pongi, biso tolale na pongi. Tolingi tozwa conscience yango to yesu kotele misa. To yesu kotele misa suma milula ba mama. Milula ba mama eza pour objectif. Nzamba zozela na biso makambo oyo fa sala. Na batu mususu te. Na bina biso na yo. Nzamba zozela biso. Tolingi te tolata kama oh poto c'est bien. Mais nzamba zozela biso. Nzamba soka tinda na mboko yo. Na lingo tia na mutu oyaki po na mission. Nzamba za na beat. Nzamba za na makambo azomona likolo na yo. Oya pa batu mususu, mutu somona batebo esimba te. Mais na nzela na yo. Le kaka ndeko lobi liloba. Osala te be forte au mona vie ya mutu changer. Nzamba zozelo, tozwa conscience. Na linga kolobelo moto mesana nzambe te. To mesana nzambe te. Nzamba salaka pour un bit. Nzambe soka chona église oyo na minute oyo eza pour un bit. Nzamba zo talela yo, nzamba zo zela yo, o changer. Net thème de cette église, o changer façon à prier. To tika la bateau va changer te. To tika la les mêmes te. Makambo roko ya na makasi. Soki nzamba zo compter na yo o betika makambo wane ozalani ko s'empirer encore to lingi to zonga sa makanisi na biso to banga te. Jérémie amoni pasi mukie bakangi ye bazo linga changer maloba lokola ebeke mutu abenga ye azo yoka nzambe azo pesa message correct na bisi bino botika masumu to tika masumu nzamba zo zela pardon na bino ban Israël bakomaki la Bible, peuple censé, baza attendu, parce que voix n'a ngaité, parce que bazo soute, ndio toza na poto, batwa comme un crédit na maté nzamba, c'est nzamba ponye, mais nzamba na pona batonya so. Oyeb so bongo. Peuple nzamba, bazo ba discerner tenter, tani toza. Bible dit racheter les temps, car les jours sont mauvais. Tolin ko racheter tenter, toza tobi pesi na makambo pamba. Mais Nzambe azana posa na yo. Nzamba koneki Jérémie malgré la situation, malgré la persécution, malgré ko kota na la prison, malgré ko bima, Jérémie atikala ki kaka tout droit na Nzambe na. Alobaki message ouais zalaki na moment wana na temps présent pour na osepelisa batute pour na osepelisa Nzambe. Amen. Hein? Jérémie a mis pesaki pa Nzambe atambolaki na ye. Et puis tolingi to ebelo moko tangu tozo kangama na Nzambe. Tangu Nzambe azoloba na biso. Tangu tozo tosa. Suka nango Nzambe azaka fidèle pe juste. Posa nini akokisa oya loba likolo na biso. Nzambe azaka sima maloba na ye po akokisa. Tangu torobanga Nzambe. Kat na biso mo conscience na biso. Na lingi tozo conscience to banga batuti to bito banga Nzambe. Nzamba monaka partout, Nzamba zala partout. Tant to bito banga Nzambe, ata bisika bat bazala te. Oyebi ke te likambo eza mabe. Nzamba zo senga peuple Israël, mabe le kaki ba se repentir. Soko moni bakota ida na mabe. Eza simple. Nzamba mawa, atonda compassion.
eloko okosala mikitisa nzambe osala nini akolimbisa mpo osani akoefase okozongela lisu route na ye. Amen. Nalingai na ye biso kaka nzambe aza na bit mpenza oyo abengeli yo oza motu na esengo otenir bon parce que nzambe azozela na makambo oyo oza choix nzambe moto akoki kosepose na choix nzambe aza te moto akoki kotelemela mongongo ya nzambe aza te. Tozwa conscience tolamuka obabi génération eza éveillé bamama baza éveillé bamama bafongola miso bakenda oso babandi makambo ntina suka osoki batelemi il faut solution monana oza mama wana nzambe atindi yo na libota wana oza po moni mso solution nzambe lokola pona yo lokola oza awa ebi ke solution ya solo yo mto opesa yango wana oza lokola basi nyonso te oza mwasi ya révélation oza mwasi soki akoti nga nalobaka soki ozwi na réponse te se kobondeli bien te soki ozwi nanu réponse te soki nzambe abengi yo apesaka badirectif nzambe atambwisaka biso nzambe akontrolaka meme bapa nde tozotambola po emema biso vers sa volonté volonté ya nzambe eza tozala ndeni soki oyebisanga yo nzambe aponi yo abengi yo malgré baproblème aosali aolongisa yo abi préférant la guerre mais bakolonga na bango te quel que soit niveau ya makambo totiangolo na motema toyebaki toza na nzambo aza na bomoyo. Tout est possible à celui qui croit. Tondima na motema na biso mobimba nalingi obima na quelque chose na pokwa lelo ozwa conscience ke nde lelo na koti nde nazozwa conscience ke à travers mosali oyo nzambe aponi lelo po aloba ndenge na obima awa na obima lokola mikolo nyonso te nazozwa solution mpona problème oyo elekisaka nga problème elekisaka nga nini alekisaka ngo nakolekisa problème azala nango biso nyonso te tozala baproblème nani asa afukisa baproblème na ye bofukisi nante nante mais faut te changer de façon de prier parce que nzambe aponi yo tosala so sembla te parce que ezozela biso liboso tant que tozozonga nsima ezozela biso. Amen. Nake na soutien na ngai oyo nasepele kopartage na bino nazonga na Psaume 32 verset 8. Je t'instruirai et je te montrerai la voie que tu dois suivre. Et je te conseillerai, j'aurai les regards sur toi. Je te conseillerai, j'aurai les regards sur toi. Amen. Nzamba zoloba awa ako conseil misu na ye ekozala likolo na yo. Soki nzambe ko conseiller ezaka ko instruire mutu. Ko conseiller ezaka ko former mutu. Ko conseiller eza kozala guider. Nzambe tanga ko conseiller so azo peso former. Azo peso former. Malgré mi pepe, na lingi maman moko na kata za maman au calme mi pepe. Mi pepe ça partout papa. Papa calmera. Mi pepe koko ya bouli. Ozo maîtriser ngo. Et na gauche, et na droite. Ce que comprendre que Nzamba bengyo, que Dieu t'a choisi. Mu pepe nyo ko ya ndak na yo. O libanda, o calmango. Bible no bipe oyo nyonso sambelaka eloko moko te kotikala caché nzamba banda ko révéler yo bato mosusu ko ata nzamba ko révéler ta vanda na ye nzamba poni yo regarde na eza likolo na ye azosenga ke aconseille yo posa ni po nzamba conseille yo il faut mi pesa avant tout d'abord faut nzima nanu nzambe mutu abengi nga Nzambe mutu atenge sika nazali. Nzambe mutu ako changer situation parce que azan nzambe ya ba cas difficile. Et si kama yena mse suka ka sa nzambe sala nini? Alors na lingo zwa conscience.
oza mutu na esengo oyebi nzambe epi na suka nzambe ayebi yo aponi yo quelle grâce boni boni bazokufa sa koyeba nzambe me yo nzambe abengi yo alobi na yo kaka soki osalaki makosala nini ose repentir soki mpo motema na yo ezokokopusa na liboso na ye te nalingi mama na biso Merline ateyaki biso samedi prochain dans la vie hein? Dans la vie il y a les restes hein? Ah, dans les restes il y a la vie na oyo soko zata na ondima mokie na moko tikadi nango parce que bato ebeya koto balembi même fo eza te tomesani na bomesani ya poto tobosani ke nzambo aya na biso awa na reste tozosenga kondima makasi te na mokie oza nango ondima ke nzambo aponi yo na mokie oza nango ondima ke nzambo akoko change makambo na mokie graine lokola graine nzambo osenga toza kondima mokie lokola graine ataka awangila mais siko soyo oza nango te osambela bien ndeni oya prière mikolo nyonso ozonga lokola bato nyonso mais moi so aza na révélation papa aza na révélation oya prière lokola bato nyonso te oya prière lokola bato nyonso te eyebi ke oyo abengi nga aza mokonzi na bakonzi ekomboni nango telemaka liboso ya nzambe wana problème nini maladi nini nzambe owapi pardon tomesana nzambe te c'est tellement important tozolimite nzambe nzambe azokokosala te au-delà parce que eza na bamesure oyo totieli ye moye tokende nango mosika eza te ngai aza pamba mama base révolte nayekaka yo nayeka lokwa yo vandi boye mosala nzambe mo mama oyebi tobosanaka mingi soki obosana alingi lelo ozwa conscience nzambe apolingi esika yango eza ifo nasala lisolo ebobasi oyo basala bana baswani basi oyo basala na baswani nayekaka lokola yo na bande kobosana ke ayiki na apela nzambe nga nzambe abengana ndosambela mpo nanga depuis age 14 na campagne boye abenga batienga loboko me naye kobosana nazalaki na ignorance peut-être na biloko ya nzambe atambusinga parcours molai nanga ti awa parce que biso toza bajara bana oyo bajara bamama oyo ata likambo zali makasi ndenge nyonso naloba na biso oyo navandi malamu soki nasambeli solution ezali nzambe aponanga nzambe netanga na libota wana aza nzambe basolution ngane nzambe aponanga na famille nanga lokola naza na conscience anobi me bato bayakomelanga nde na ondima ngo na se révolte ngabi te mama moko ya teya ese révolte ngabi te ndobe nzambe abenganga tokosuka ne bote naloka sese nakona poto makambo nzambe échanger lokola mpe na ondoli kosalela nzambe te namoni mpe bon débarrasse na continue vi mosusu maser so nayebisi bino makambo eyelenga soki oza na appel ya nzambe soki nzambe aponi yo sukasuka nalingi mama moko atelema koyoka nga lokola yoka mikolo nyonso te eza ta ya nzambe eza ta nzambe alinga manifeste gloire na ye parce que aponi yo azosala na bamamo baza prêtre azosala na bapopo baza prêtre baoyo baza na révélation nalingi otelema parce que makambo yango azoya mabe nakomoninga boyeko lokola nazwi conscience nzambe abenganga mikolo ekoya etali yo nazwangonga moko te yango naye koencourage yo nazomema maloba oyo eza inspiré epa nzambe ata nzambe na confiance nayebi ye problème moko te nayeka lokola yo nde tovandi boye mama moko ateyanga masuzike Dieu te bénisse encourage ngai alobi mpona nini makambo ezokomela yo eza yo moko nayebi te yo alobaka mais pendant ce jour là nabi nzambe natelemi appelle eza likolo na ngai opona ngai il faut que je fais quelque chose nabondela mama osoka même pas temps kogene osoka même pas temps ya kosoupirer olelela nzambe otuna ye surtout ozopona nini ezowumela
nzambe no alobaka te ovandi nzambe apona yo ovandi na yo ozobouge te thème na biso ya église là change ta façon de prier maman na école il faut la motiver papa il faut la motiver et comme tango nzambe amonisa ground atoluka banani na télé maman na encourageanga na bando bondela na yebaka te ke na kosima mikolo kwa mna na oteya na koki te ezaka ngolo ya nzambe j'avais compris que nzambe aponanga wuta même na salama wuta même na exister nzambe aponaki ngai yango banda na telema nalobi boye soki ozobondela oza na révélation te oya ndako na yo oya famille na yo oya libota na yo abonde na bien te oyebi te problème au moins que ça soit la volonté de soki eza nango volonté ya nzambe te likambo wana ezoumela situation kaka boye ngai nalingi bamama ndenge wana te nalingi bamama bakoti na présence ya nzambe nalingi bamama babondeli baluki nzambe na bango nzambe ate manifeste makambo tobandi oyo sakola olali totiki yo toza déterminé toza na vision toza na mission toza na nzambe akozotalela oyo toyebi ke akosala makambo ya sika oyo eza nouveau vent nzambe abanda olobelanga oyo eza nouveau vent ekokende tokei ya libera nazosalela nzambe tozosalela nzambe nzambe bato nyonso basalelaka ye afutaka bango amofuti malamu nzambe afuti biso yango wana tokokangama na ye nzambe asalelinga makambo soki na bito totémoigne nzambe asalinga mwasa esengo nalelaka nabondelaka nalobi nzambe nga na libala oyo nakozala femme la plus heureuse mpo nani na comprene ke nayaki na mission bamessage bando bima na afrique ok mission ngabisi mission esuni nga kuna omona koko tosila na kaka afrique nanga bopia ntango na ye nakoma ondima mapasi nakoma ondima mabe mais ntango nasutukaki ngabi te il faut solution nzambe apesaka biso nzambe soki abi aconseil akopesa o badirectif likambo eza boye molimo etungisaka ndako oyo eza yango oyo maladi etungisaka ndako oyo eza yango oyo mofepe nyonso okomi na contrôle wana saint esprit ozobanga nzambe wana contrôle makambo nyonso oye yabo yo maîtriser zala wana yabo na comprendre nzambe abenganga na comprendre elongo nzambe abenganga nalingi mama moko lamuka nalingi papa moko lamuka oyebake nzambe oza nzambe makambo minene anga nalinga nzambe po sasana makambo minene nalinga avorso esika mayeli na biso suki ya nzambe ebandi nzambe oyo tobengaka solution en plus tobengaki le Dieu fidèle aza derrière ma parole na eposa nini il veille sur ses paroles pour exécuter tozwa nzambe monene ko tokota nzambe na makambo na biso tozwa conscience problème wana ozala nango ozwango solution na minute ya moke nzambe amona motema muntu posa toya na distraction moko sosali makasi tosambela te mais nzambe asalaka odela comprendre ke nzambe abengi yo Jérémie a compris que azoka mungonga mutu te azoka mungonga nzambe azwaki ba directif nzambe a conseiller ki nzambe misnaye ndeto zabwe soki ozosambela nzambe soki ozotalela nzambe miso nzambe ezali kolona yo azotala yo eloko moko te ya mabe kokomela yo nyonso kozala averti oyo na oloba eza par rapport à makambo nga mona vivre miso nzambe ezali kolonanga nzambe asalinga la femme la plus heureuse ma sœur et mon frère sois conscience olingo salela nzambe salela so sentir que nzambe bengo na musala o ato yemba car peu importe musala mutu te a décourager yo mutu te poto sona mutu réalité poto ezalaka bongo
okoki osambela nzambe ata bisika ozali okoki okangama na nzambe nzambe osala quelque chose na bomoi na yo nzambe akolongola libotano na molili akufa oyo biso tobela kabu epuis ondimi yango ko oyo bato bakufaka kabu ondimi yango yo nzambe aponi yo ti sikoyo oyeba te eloko nini ezoleka na bomoi na yo epuis ovandi na yo nalingi mutu moko lelo atalela nzambe nalingi mutu moko lelo abalusa makanisi ne pa nzambe ezala kuwa na pongi olalaki losambo ekita prédication ekita lokuwa na motema na yo ezongiso lokuwa conscience lelo tozoyesa nzambe na ye okonseyenga nzambe nalingi misu na ngai nalingi misu na yo ezala likolo na ngai ebo tomona so nzambe aosala te tobipesa nzambe azozela biso na mitema mobimba nzambe akondana na mutu te nzambe azosenga abi nalingi libota na ngai aloba na Jérémie ese repenti eza lokola mwasi na mobali église epresentaka mwasi ake asali mabe azonga peuple sensé toyeba kodifferencie te tokozonga lelo mpa nzambe te mpo situation eno eumeli eloko nini empeshaka yo eloko nini ekanga yo toza na nzambe oyo aleki biloko makambo nyonso David ezalaki apele David nzambe ayebaki ye banda bomwana ye bapesi mafuta bakoki kowendre mosala nzambe babimisi babingambe mibali ye mutu moko te babi ote wazali na zamba kuna nzambe azomona esika ozali abi wana o bato bakondima te aza na moko atikala ye kuna na zamba ye wana David ayaki baconseillaki ye pa nzambe David pendant tout ce temps wana ayaki na zamba obokola banyama mokolo esalaki ke aki kotala bandeko na ye na zamba aye okuta Goliath azosala bachantage batuni ye atuni oyo nani oyo batuni baexplike mutu boye azofinga nzambe na biso abi oyo circoncis et puis David azoki oyo akobunda bakopesa nini David akendaki azwaki bapesaki nini David nzambe ayebaki ye pendant tout ce temps aye na ndako ya Saul pendant 17 ans ayaki conseiller nzambe ayebaki ke azolekisa awa parce que lobi ye nde roi azwaki temps ya kozala instruit azwaki temps ya kozala formé azwaki temps mais biso bana nzambe bele tolinga tozala conseiller te tolinga tozala formé te nzambe akomimonisa ndenge nini tant que yo mitiki te il faut mitiki koba Seigneur instruis moi Seigneur conseille moi Seigneur quelle est ta volonté Seigneur eza nini nasala Seigneur olingi nini Seigneur pona nini problème na motema mobimba azai po ayo kabisa ba problème David après ba formation na nyonso yaki okoma temps oyo nzamba akokisaki enyo banini soki nzamba lobi prophétie likolo na yo quel que soit babituma quel que soit monate quel que soit ezosimba te esa nini ekosala nini nzambe azozela na biso malgré makambo malgré kolela malgré bapasi nzambe yamso permettre mpo alakisa kaka gloire na ye nzambe azopermettre makambo ekoma mpo alakisa gloire na ye ayebi ke mwana akopermettre ekoma mais eloko moko te ekoma parce que oza protégé amen nzambe akopermettre te eloko moko ya mabe ekomela yo mama papa nalingi mpe ata ose révolté na pokwa lelo toyebake nzambe abengi nga bisika ya za il faut nasala quelque chose il faut situation oyo nga nakweyisa yango il faut situation oyo nga nalelisa yango il faut situation oyo nga nafukama yango nzambe akotambola no nzambe asalaka nde tolingaka nalingi lelo lokola mama aza déterminé ma révélation. Pas ma révélation. Quelle révélation? Et puis ma tigité. Quand tombe là-bas si vous êtes la mort. C'est pas une vision. Est-ce que vous avez un boé? Oh maman dit l'auteur. Yo mo ba ko sala la nzambe.
Ezo ya nzambe so bi nzambe instruire yo. Bondela ma sœur, bando luka volonté nzambe. Bondela papa bando luka volonté nzambe. Ngana ya na église. Na ya kanya ba mama na théâtre. Na ya na ki na stima mi na touché par Saint-Esprit. Nzambe na permettre les kaki. Na suis conscience na ni ya sa ila nzambe. Muto alinga sa ila nzambe za déterminer. Appel nzambe za kali pona ngai. Ata na kima ki me ngai ona zongi. Na kota prière. Maintenant, on va pour motiver. Parce que Dieu parle. Nzamba lobaka. Ce qui nous a connu à faut révéler. Na bandi prière. Nzamba o révéler. Na même moi na aussi sa prière. Apôtre. Na ça quand on coupe apôtre eba ici. Elle dit maman du hôtel, on paie. Laissez nzambe sala ngati. Bato bazana nzambe, batambola bitambola tambola te. Nzambe sala ngati. Dans sa un problème. Oh, avant quoi? Pour se connaître sans changer vision. Na muta mission, na za muto na mona musika. Na bisi nzambe, na bi na bisi nzambe so na za problème. Na bisi nzambe ngabi. Mais yo to sindanga. Na bisi to sindanga kasi amuti. Sikondeni. Liboso na ndo lela kwa batu. Eh! Nazolela. No yef sabat, nef sabino secret mogo. Soko zui secret à couple na bino. Banzolo bango libanda o exposé couple. Ben convenient ça. Oko vivre No lela. Eh, maintenant nous te tinana art. Na si c'est ma question, na zwa ki na décision té. Na bande ko yima, maintenant on se poser ma question. Na zwa ki décision té. Mukola na zwa ka décision. Na sabina sa prière à 21 jours. Et en kukusa encore à mutu. Ngamona nzambe. Nabi nzambe, ngayo lisu na sali nini? Na Osala nini? Osala nga lisu. Nabi nzambe, quelle est ta volonté? Na lingis ko na salela yo. Na salela yo na nini? Nzambe, e ai na uto nindi. Donc e ka bona pas maman tu au kamba nga what's the problem? Otea. Nathalie, na bangi sunga moko. Mais ngabite. Makambo na osenga nzambe, na osambe na prière. Na banzambe sala ngasi. Beso na zongi sima. Ndendo bakenza mabenganga. Ah banda jourwana. Banda na telema. Na za déterminé. Na comprendre loko moko nzamba benganga. Nzamba benga kinga takinga pemena mobile nanga. Malgré makamune mabe, malgré ba erreur na ye, na tenir bon. Na osala mission oyo. Pourquoi mbali na ngazati? Nessa makambo echange atoka mwanzani. Nzamba benga salela ye. Nzamba benga na ko délivrer hein. Na sali musala témoignage vraiment pesa nazo laksayo na tali soke yo bako sala ba problème ça ba solution soko za ozotali na nzambe oza na poste eloko sengi ndamba pesa solution nzamba pesa na solution ba détail par exemple moi ça nezati il y a ba détail za rajete ba maman na ebite so quoi ça ba maman ti il y a détail nazo ebisa yo kangama na nzambe akosaka te. Kangama na nzambe akosaka te. Na lingi mutu moko aza révolté par situation yo. Na famille na ngai. Hey, na libota na ngai. Solution pour. Biso to saba basi oyo, atena mpeba mususu Bamo na biso boye. Naloba toujours bon négliger faible commencement te. Ba ko yoka li solo. Parce que ngana nzimeli na nzamba za. Na linga ba kama minene. Na linga ba miracle. Mais nzambe faut manifester. Yende mutapona kanga. Sakola. Na mate. Parce que na moni na okoka ti pour ezema kamni. Na sa ba vie na mususu. Mais Dieu est bon. La grâce à Salinga. Na seka kaka. Eh, pardon. Toka na ça. Ya papa tinga kimia avec espérance parce que ça mala. Maman moko
Nazo ba maman parce qu'il faut comprendre mais ça ba maman na ba papa. Et c'est église. Moi si tu présenter quoi église. Mutu moko a se révolter. Alors ba que situation peut changer. Nano, puisque tu dois changer ma prière. Ma maman n'y a sa révélation. Amen. Amen. Est-ce que vous avez entendu que Amen. Amen. Les peuples commencement té. Nasimana nzamba promettre ça comme minene. Il faut tout simbango. Il faut tout simba yango. Oh nyonso nzamba lo likolo il faut tout ça nini. Ah soit tout simité to tika été. Soki to simité to tika été parce que yende mtasala nini? Tozala e. Yende mutache biso na elanga na e. Biso to zakaka kodosa ye pe azo conseiller biso azo pesa so ba instruction. Bosala boye, bokende boye, bosala. Biloko nyonso na pe koka ekoka miselo fosa nini? Oh lingango. Oh bah Seigneur viens me conduire. Seigneur viens me diriger. Seigneur nazana besoin na yo. Seigneur nazana posa na yo. Nzambe pa olinga yo ayo ka motema na yo. Motema ya kati. Ndenge zo supire, ndenge zo loba. Nzambe na linga ka yo. Nzambe nazana posa na yo. Nzambe na lingo salela ngai. Na linga mutu te na likam na ngai. Si na betelio, atana lobi boye. Un petit peu sur mon année. Maman oza likambwele lisaro sozo kokate basala nzambe baza ba confier po basala nzambe te nyoso te mais misusu baza oko mema lipamboli oza rondimeze so ya kokweya ezeso makasi te oso tikebi ate natika kaka natika biso nzamba bosana ki nzambe mutu atindi wana bosana biso nde toza tosalanga po tolonga o bandoki ya famille ngapona mwana eloko te bozala wana bino nde bopusinga na sambelaka mais bokoyoka ntina suka bozala wana malade nalinga kuti maladi te nzambe opesi kopana baobela kupe ondiva oabelaka maladi abo mais non maladi wana ifo sala nini nzambe mutu apesa bana ana siwa nzambe eza nini mpona bana o babelaka siwa nzambe eza nini mpona o zonga na bible bondela nzambe nalingi totelema tobondela totelemi tobondela tozobondela nzambe tozozonga na présence ya nzambe tozotala bisika nini oyo tonegligeaki amso tobebisaki makambo oyo biso tozwa main makambo oyo biso fo tobondela tozonga esima toloyeke te oyo eza mpona biso te oyo nzambe aponi biso te me ngai naye koasiro na pokwa lelo nzambe aponi yo tozozonga na makolo ya nzambe Jérémie nzambe aponaki ye Jérémie so oza na nzambe kotambola na gloire ya gloire tozomikitisa nani tozolela mawa nzambe toyesa nzambe limbisa biso amso tozali na porte na biso te nzambe azoluka na porte lelo oza te na porte na biso eza vide azozela oloba likambo azozela oloba moko po echange makambo mais tiki kono tose présente tozosenga nzambe mawa nzambe likolo babina biso mawa nzambe likolo badesizio tozwaki mawa nzambe toke kobondela tokangi miso tobondela yawa mawa le Dieu de compassion yawa biso toye yawa toye komikitisa yawe toye kolela epa mutu te yawe toye kolela epa na yo yawe yo toye besola mpikoleka yawe tolobaki bapesaki lokumu te tozwaki badesizio mabe yawe tokanisaki atravers yawe biso tokolela mawa yawe mawa na yo yawe yo kamawa na peke na bisolelo yakama na sona Kaka azumurangai
Seigneur, fais-nous grâce. Et si tu as continué les maquis, et si tu as continué les maquis, et Yahweh, celle qui continue la vie, nous voulons prendre conscience. Et Yahweh, Mawa, et Yahweh, Sanda, Manakotoshi, et Yahweh, remplis-nous ta Saint-Esprit, Saint-Esprit, Yahweh, et Yahweh, Yeah.
Yahweh,